Ya Première ministre Judith Suminwa apesi biso mitindo toya to désengorger prison. Ndenge boyebi, tobandaki processus oyo il y a de cela 3 mois. Mais esengeli bozala ba exemplaire. Toyokani? Bapesi yo makoki ya kozonga na ndako, mais esengeli ozala désormais modèle na société. Ozala nani? Ozala nani? Lelo nga naza elenge, mais mokonzi ya mboka, tata Félix Tshisekedi, anommé nga ministre ya Justice mpo ete nazalaki sérieux na société. Boye te? Donc parmi bino baministre mpe bazali. Boye te? Parmi bino bato ya motuya mpe bazali. Toyokani? Kosala erreur te bazongisa yo lisusu awa. Toyokani? Oyo akozonga awa akozala immédiatement transféré, akovanda lisu na Makala te. Toyokani? Tata mokonzi ya mboka ayokeli bino mawa, apienga makoki ya kolibérer bino. Toyokani? Mpo ete permettre to exécuter politique, plan d'action ya gouvernement concernant baprison. Tozo désengorger mpona koréhabiliter baprison nyonso. Toyokani? Donc bomibenda matoi malamu. Ale, bosimba matoi na bino malamu. Boyeba ete ça ne sert à rien ya kozala manipulé na banguna mpona koya kocréer désordre na prison. Toyokani? Po ete nalobela ye bino, bato esengeli babima, bakosala nini? Bakosala nini? Lelo bozobima te, bodécevoir mokonzi ya mboka te. Toyokani? Bodécevoir mpe lokola Première ministre te. Toyokani? Alors bobetela président de la République, son excellent Félix Tshisekedi, maboko. Bobetela mpe mama Première ministre maboko. Bakobenga bino, boyeba ete balibération oyo eza ya ofele. Toyokani? Eza ya nini? Eza ya nini? Soki ozali na preuve que moto moko exigeaki yo mbongo, esengeli odénoncer ye. Après awa tokokanga ye, ye nde akoremplacer bino na prison awa. Toyokani? Nalobi ete soki moto ata moko asengaki yo mbongo, akosala nini? Akokangama. Toyokani? Action ya désengorgement ezali action oyo mokonzi ya mboka, na cadre ya politique ya désengorgement ya gouvernement, adécidaki. Toyokani? Donc nga naza simple exécutant. Naza nani? Naza exécutant moko ya malamu oyo aza koexécuter mitindo ya mokonzi ya mboka ndenge elongobami. Toyokani? Alors bakobengisa bino, bozonga na bandako na bino, bozala bamodèle. Merci beaucoup.